Congolais et Congolaises, habitants du monde entier, dans l'optique de vouloir vous offrir un cadre de vie sain, paisible et sécurisé, Toronto City VIP de Maluku met en vente des terrains de 20 mètres carrés à bon prix. Ces terrains bénéficieront de l'eau potable, l'électricité et des voies gravelleuses. Situé à proximité de la zone économique spéciale de Maluku et voisin des sites Vodacom en République démocratique du Congo, Toronto City VIP se démarque par l'originalité et la beauté de son espace en vous offrant des terrains déjà cadastrés. Biso Toronto City VIP de Maluku. Toza non loin en zone économique, pene ya cité Vodacom. Toza awana ba parcelle il y a 20 mètres carrés na talo malamu. Possibilité de paiement cash ou par échéance. Pour plus d'informations, contactez Papa Willy Mafoula au +1 905 730 1540. Offre limitée dans la mesure du stock disponible. Voilà, mesdames et messieurs, toujours à Kinshasa, votre émission Dernier Virage, c'est encore une fois. Awa, donc encore une fois, le lac émission d'Abino, vous allez partager Basango. Comme d'habitude, tu à Kinshasa, tout dans la bande de Belé, donc dans la horizon, donc tu es dans la domaine, donc le autre, Marambo Itali Mbo Canabiso, Itali, Mabélé Nabiso. Ils étaient à l'avenir également en RDC. C'est très important. C'est pourquoi on a une émission à Lelo. Nayambi, en tout cas, au mouvement Sauvons les Congo, MMSK. On signe le Congo avec K. Lelo, donc, il y a un plateau d'Abisso dans la livre, vraiment la plaisir. Il y a Mamboutambal, il y a la chargé, donc il y a jeunesse. Il y a mouvement Sauvons les Congo. Président Yambouya dans France, je crois qu'il y a 5 ans, tout cela, il y a une émission à Paris, donc avec Yambouya. Tout le Bélac, en tout cas, sur la constitution de Boka-Nabisso, puis ça, le Bélac, on a Kati. Constitution Mboka na biso ndenge ezali peut-être adapté à la situation où vous allez vivre dans Mboka na biso oyo to alobela yoma muke ezali vraiment en tout cas na urgence il faut qu'on change cette constitution. Tout le monde peut également à niveau ya espace politique à Mboka na biso ba voix comme qu'on s'élever pour la changer constitution. Je vois même les pouvoirs en place. Union sacrée donc il y a la République en Mboka na biso oyo ezali majorité présidentielle à Mboka na biso. Aussi, Bazali qu'on prône sur le changement. Je pense que dans la législature Oyo, il y a possibilité, moi, l'article, vous allez la réviser. Mais maintenant, tu vois, dans le contexte, dans le niveau, l'article, Oyo, et c'est nécessairement. Ils allez la réviser. Et puis, si vous allez réviser, est-ce que le gouvernement bénéfique pour la population? Je crois que c'est ce qui est beaucoup plus important. Changement de la constitution, oui. Mais ils ont point tout le monde ils ont profit de la banque, ils ont plutôt profit à peuple. Je crois qu'ils allaient suer. Il y a la population d'Abisso. Mais les autres, souvent, les Congo, Tourouyoka, parce que Bango également, Bazali, pour le changement, Baloba, depuis Kala, avec Mbouta, Mbala, les autres, Yambo, la 4e émission d'Abisso. D'abord, voilà, c'est vraiment un plaisir à Yambayo. Vous allez changer donc, il y a jeunesse, il y a un mouvement, Oyo. Sauvons les Congo. Mais avant, je crois que quand la carte a dossier Nabiso solo là, autour de la blessure Sauvons les Congo, parce que comme dans le bien on parlait nécessairement sur la constitution, il y a un beau Nabiso, tout le également sur la jeunesse congolaise aussi, au Colombie parce que vous allez changer de la jeunesse, il y a un mouvement. Même plus revenir sur la jeunesse, il y a un beau Nabiso. Mais la question à Liboso, parce que c'est vraiment de l'actualité, ils allaient sur le coup d'État manqué au il y a Kinshasa, donc dans le week-end il y a samedi dimanche coup d'état manqué qui mené par Christian Malanga oyo na mouvement na New Zaïre, je crois que c'était New Zaïre, un coup d'état manqué, arrestation Zali et puis il y a Christian Malanga aussi Azali Akoufi na carte ya échange au Salema Kiwana. Mais yo par rapport à ce qui s'est passé, quelle est le tir à la situation? Nous nous par rapport à ces coups d'état manqués. Est-ce que c'était vraiment un coup d'état manqué? Est-ce que c'était mascarade comme le tir à la situation des années? Merci Mouta Limia. Oui. Alors pour Moutuna Wana, nous par rapport à coup d'état manqué à Mouta Krissa Malanga. Le problème ya mboka na biso solution de problème ya Congo écoutez kalaka jamais pour se passer par moyen ya minduki. So tozongi na indépendance tant tozwa que indépendance na ba belge quel moyen ya armement tu utilisaki minduki te
makambo ya minduki na kati ya mboka na biso et tika jamais ko faire avancer société na biso parce que problème à Congo est un problème moko culturel. Voilà. Problème à Congo est un problème ya unité. Unité wana yango pe lelo biso na kati ya MSK toza ko bundela po tozongisa ngo na kati ya société na biso. Alors unité wana eza oyo yaya kimpavita bundela entre 16e et 17e siècle tango royaume Congo epanzanaka et puis unité wana eza yaki kozala relié pa ya papa Simon Kimbangu entre 1920 et 1921 et unité wana ngo sous c'est ça là que epanzanaki na Afrique mobimba esala que ba panafricaniste ba bimaki ba Kwame Nkrumah ba Modibo Keïta pour ne citer que cela. Donc unité wana yango lelo ndezo manqué na kati ya mboka na biso depuis quelle unité ta ba unité zo manqué. Pourquoi zo ba unité za ko manqué, ça veut dire quoi ça? Unité ni nozo lobela sur unité na biso culturelle parce que ba c'est quelle unité? Ba kabola biso na conférence de Berlin pa ba mindeli. Voilà. Et depuis conférence de Berlin tant ba partager Afrique na morceau jusqu'à ce jour biso mo ba congolais de nous-mêmes non to vanda te to réfléchir c'est ba problème mboka na biso. Ce qui veut dire que il faut lelo to vanda pour que to trouver ba solution na ba problème mboka na biso. Makambo ko si biso ba congolais avec biso ba congolais donc biso mo ba congolais faut to vanda parce que histoire na biso bandika na traite négriété. Histoire na pardon na conférence de Berlin voilà. Histoire na biso bandi bien avant la traite négrier ba ko na biso ba ndeko exister ba ndo vivre ndengeni. Donc unité nde yango lolo photo tsana kati mboka na biso parce que soto ke na ba voix minduki kotika la jamais ko pesa biso ba solution na ba problème mboka na biso. Problème mboka na biso c'est problème à unité. Il faut to vanda na kati ya conférence moko constitutionnelle pour que toute ça unité na kati ya société na biso. Donc voilà, c'est ça. Nous avons conseil unité parce que je vois que la compagnie va bien. Quand on veut fanda ensemble, banani ba fanda ensemble et puis unité ça veut dire quoi? Bolo baliloba moko ou alors c'est quoi? Parce que na habité c'est que dans des partis politiques ezalate, qu'on va tout bozo machine zela moko de quelle unité? Ko fanda nous banani ba fanda. Ko fanda on zo ba tu ba fanda il faut biso peuple congolais to vanda. Oui. To vanda pour que to pesa mboka na biso projet moko ya société, un projet d'état na Congo. Parce que depuis la conférence de Berlin, le biso mo ba congolais. Na to vanda na biso mo côté pour que to dialoguer, to sola. Comment on voilà tous avec le Congo. Avec Mobutu, tout le monde a dit c'est conférence nationale souveraine. C'était aussi pas congolais, pas pendant la cas. Tout le monde également même la période de Kabila a initié quand même un dialogue quand même plusieurs fois. Oh bah force vive, il y a beaucoup de biso bazala y confier, bah tout bazala qui discuter ensemble. On a vu quand même déjà ils sont quand même réunis. Parce que il y a eu ce qu'on fait dans la Yohane Zani. Les conférences souveraines qui confondent la terre. Oui, Mbouta Ali. Oui. Ba dialogue. To ba conférence. Ba cité tout le monde ba cité qu'on a. Ba dialogue nyonso e salama na kati mboka na biso etikala jamais kozala initié par biso mo ba congolais. OK. Nous ces ala toujours initié par les occidentaux. Ce qui fait que Moutalima. Mutu akoki ko eya ko la biso eloko malamu. Mais fuyo moko d'abord aux à la connaissance nango pour on dit mango pour ba dialogue ne soto vendeza à Saint-Sylvestre c'est de ba dialogue ya ba port nyo soyele ki na mboka na biso ça na dialogue moko te salama par biso mo ba congolais nous faut biso mo maintenant ba congolais to vanda to trouver ba solution na problème mboka na biso mais les seuls eloko ko sala ke to vanda pour que to dialoguer biso ba congolais na ba problème o ezo déranger mboka na biso parce que problème na biso c'est un problème culturel et ça manque perte, il y a pouvoir en abysso spirituel, pouvoir en abysso scientifique, pouvoir en abysso politique. Au ça depuis le 3 mai 1491. D'accord. Donc il faut tout vendre pour que biso moto trouver la solution à la problème. Donc voilà. Minduki eza voir mon côté ou côté kala pour dimisambu en abysso na 4 à libulu eza na mo. Par rapport à Makambo Eleki avec Christian Malanga, c'était une erreur pour naïe effectivement. Il y a aussi Minduki pour renverser pouvoir. Oui, normalement parce que ce que Zaki Minduki n'est pas une solution au problème na biso Laura désiré Kabila ya na Minduki pour ensemble nous aujourd'hui. Donc problème na biso za fo biso moko ba congolais biso to vanda to solola to bomisa ba problème na mboka na biso. Donc eza question ya Minduki. Voilà, mais tout quand même na mouvement na bino, mouvement Sauvons les Congo, sur na sina lobela on avec le président Yambouya mais comme na Yambio chargé donc la jeunesse à on a kati à Kinshasa. D'abord, Sauvons les Congo, votre mouvement, c'est quoi le mouvement? Mais quand on va expliquer du bureau, c'est que le mouvement est socio-culturel, les mouvements, mais quand on va expliquer. Merci encore, Mouvement MSK, mouvement Sauvons les Congo, les
mouvement moko associatif voilà culturel et social oyo ezobundela retour ya valeur na biso culturel ndé na lobaki ne baneli perdu il y a de cela 8 siècles passés retour à valeur culturel na biso qui veut dire retour ya pouvoir na biso spirituel pouvoir na biso scientifique ainsi que pouvoir na biso politique oyo tobungisa il y a de cela 8 siècles passés donc voilà combat otoza na mona kata MSK ya mwana oyo tokoloba autrement que combat na biso ezali soko tali système o eza lelo na kati ya mboka na biso eza système moko mindele bakotango depuis bien longtemps et bandi na traite négrier baye kokota na colonisation et puis siko toza na néocolonialisme de nouvelles colonisations o ezo ko freiner biso ezo bloquer biso to évoluer to déjà système eza lokola nzete moko ya mabe o ezo pesa bambuma mabe na kati ya société na biso esa lelo passe eza na Congo ba manka mai ba manka courant jeunesse pays eza donc na enclavé na niveau moko autre ko même pas ko citer ndekwa lima j'espère aux ana Kinshasa ozomona comment peuple congolais azo couper comment peuple congolais azo vivre donc lit na biso eza ko vous a maintenant nzeta na système ya mabe ozo pesa ba mbuma mabe pona ko lona encore nzete mo ya malamu ko pesa ba mbuma malamu ko répondre na besoin ya ba peuple congolais de génération en génération donc voilà c'est un peu ça MSK voilà ça on a compris retour donc ya ba valeur ancestrale na biso donc ozoloba ba mais si les retours on a tous allé dans le Congo parce que souvent les Congo avec K d'abord ça l'allusion dans le Congo c'est un peu ça oui bien sûr parce que démocratie et ça système politique na biso et ça principe moko occidental biso na Congo et puis Afrique ndenge nzamba sala biso uta mokili bandaka biso tozaki na système politique ya théocratie qui veut dire bokonze utaka na bonzambe un exemple pour na ba téléspectateurs au balanda biso soki baki na kata bible ba fungo des premiers versets tina des dernières pages ya livre ba komona na kata bible ba lobela jamais na ba président ba lobela toujours ba roi et za ndenge wana nde biso na kata royaume Congo système auto zaki na ngo ya ko diriger ko konza moko na biso tozana système moko royal et oyo ki bokonze bando utapa ya nzambe et bando utapa ya nzambe pour que to choisir mokonzi o akota musabiso na quatre valeurs na biso fédératrice ou ezali bolingo respect dignité ainsi que justice. Tant qu'on parle de royaume Congo comme la lobby awa ezaka Congo la bisote RDC c'est les Congo Brazza Angola tout ça là alors tant qu'on parle sur retour na ba valeur na biso est-ce que vous pensez qu'à la Congo la biso oyo bipé na ba pays mususu wana également oui, c'est sur la carte, il y a un royaume congolais, ils ont divisé déjà. Oui. Fanfano à l'Oba, l'Afrique est le berceau de l'humanité. L'Afrique est sous forme de revolver. Dans la cachette se trouve au Congo. Le problème, c'est que l'Afrique, pour que l'Afrique se développe, pour que l'Afrique se développe, et puis qui me côté il faut biso peuple congolais, tout ça tout mettre qui met en place parce que to koy ko lobake histoire ya mokili ebandi awana mboka na biso soki biso mo déjà ba Congo to vandi ndenge to zolo bana kati par exemple ya dialogue ya Kongalusha ou to zo benga palabre ya Kongalusha ezali kovanda tout ton eza kovanda na conférence moko constitutionnelle pour na ko sur la maintenant pour mettre ba valeur na biso en place ba valeur na biso to bungisa en place donc tant biso mo déjà ba congolais to kovanda to bungisi avec le temps les restes ba parti muso peza ki na royaume Congo et to koyeba ndenge nini ba unité wana il faut zongi to ko sola pour que to zongi sa royaume Congo na force tango ndenge zalaka comme avant bisika au pouvoir spirituel scientifique et politique et banda donc bisika développement monde nyonso ezo créer na monde bandela awa donc biso nam d'abord ba congolais fu to pesa to en fait responsabilité na biso to vanda biso na biso na kati ya conférence moko ndé na lobby ya Kongalusha o eza uniquement pour na biso ba congolais pour que to changer système na biso. D'accord, ça c'est très bien mais quand même question autour la moi qui awa bon c'est vrai que bon makanisa mabete oza koloba wana ya ko revenir en tout cas la valeur culturelle na biso o to perda une partie parce que tu as la valeur na biso la mom qui to ba to perdre à 100% qu'on revenir sur ça et puis la façon oyo à l'époque n'engé ba institution na biso ba nego fonctionner c'est pour la bien vous prenez en fait ozonga pena na tango wala tozonga na tango wana te tozonga la méthode
Pascal les Souba un peu ça culture, un peu ça avenir. Et ça culture na biso. Biso na ba occidentaux toi la même culture. Jamais to cause à la biso to za ba congolais mais tozo utiliser culture moko boy ou eza étranger. Donc eza tozo ngela kibobiso parce que mutalima. Ba chinois baza chinois, ba français baza ba français, ba anglais baza ba anglais. Bo biso ba congolais toza ba nani. Donc biso pe le photo za na propre modèle na biso ya gouvernance donc to créer modèle na biso moko propre ya gouvernance selon ba culture na biso. Donc voilà. Comment est-ce que par exemple au Zoloba au prenez wana to zongela na ndenge na biso donner un exemple peut-être de gouvernance na biso oyo ozomona ke ko kozala appliquer na tango oyo to zongela net nini par exemple façon ya ko diriger na habiter ba valeur culturelle au Zoloba to bungisa to zongela ngo ça non par exemple mamuke est-ce que tu penses que voilà les présidents de la République n'ont pas fonctionné mais si ils ont fonctionné ils ont des formes toloba occidentales il faut toujours que la forme na biso un exemple peut-être il y a présence qui a fonctionné dans temps il y a kala ils ont par exemple comment ils ont fonctionné président a fonctionné merci Moutalime. Oui. Pour que tous on gelango ndenge nazo expliquer tout à l'heure na mission il faut biso to vanda parce que base ya makambu nyonso to na boité to vanda ngala biso yo pour la bino bozako prôner nini modèle la gouvernance nini par exemple le président de la République a dit que vous allez ndenge nini est-ce que toujours la ndenge royaume il faut plutôt un roi doit diriger Congo ou comment est-ce que vous allez prôner ouais faut toujours na système royal c'est vrai Congo normalement tous on a pour ça un guide pardon ouais guide donc mon condiment guide moko o azana nazo guider pays état ils ont un projet dans la société guide azana ba membre ya gouvernement et bazo travailler sur projet à société oyo biso mo ba congolais pour ça toujours la royaume donc un roi azala oui un roi azala roi na il faut abima parce que ça au cas biso tozo connaître ça makambo oyo professeur pe papa Simon Kimbanga loba les 20 mai 1990 ceux qui n'a bossa to 82 aloba que un jour il y aura un roi oyo akoyaka pona kobimisa peuple congolais na kati ya misère alors wana kozalaka combattre na génération atana mais petit à petit bakoloka message na ye bako comprendre et puis wana fois bima na kati ya conférence moko constitutionnelle qui veut dire quoi parce que base ya nyoso mutalima ya pays eza constitution voilà parce que constitution nde yango ezo régir ba droit to comme à niveau de constitution parce que quand y a maintenant ba ça dit que mboka eza la dirigée par un roi parce que roi là il faut ba pona ko pona ouais et puis après sikoyo succession na yo za nene il faut ça toujours pona mais alors ils a moins une fois là ndenge za la royaume fonctionne non roi na futo pona na kati ya conférence constitutionnelle oui et puis dans la succéder la roi oya ko succéder na roi eza to kozana na école ya ba formation ya enseignement par rapport à 4 domaines donc il veut dire kozana école ya enseignement ya batu o ba ko kamba lobby ba roi o ba ko kamba lobby roi na pe pardon Mutalima oyo to ko bimisa na kati ya conférence oyo ya kongalusha soki ba pesier pouvoir ba ko pesa ena projet oyo a ko travailler na mo oyo kozala bénéfique pour l'intérêt ya peuple congolais nyonso pour l'intérêt ya nation une fois wana à respecter bakubanda ko sa nini ezana toute une organisation pour mettre en place le ça il faut bien avoir etali na etali na kati ya clan mususu ya ba konzio ba ndo formé nani oyo aza capable oyo pe aza bien formé ba kozwa ba remplacer pour ta musamboke ezala te que non il faut que mukonzi par exemple ndenga naza mbala lelo na komi peut-être mukonza mboka ezala que non songa na kofi ko pa mbala mususu wa bima non bato mayeli bazebeli bato mayeli bazala ka na famille mo ça c'est bien mais tout comme à niveau constitution parce que je crois que ezali point vraiment central il y a émission na biso lelo révision la constitution parce que je crois on me dit déjà que le bilan sur le pouvoir révision mes changements en changement. Quelle est peut-être la différence? Réviser, c'est ça que toujours supposer que l'eau comme moi est déjà moins bien, donc toujours toucher quelqu'un. Ah, donc pas un changement, ça veut dire qu'il faut tout revoir. Il faut tout changer. Il faut tout changer. Voilà. Donc, est-ce que changement de la constitution? Alors, mais d'abord, expliquer Bisso, changement de la constitution, pourquoi d'abord changement de la lobby? Est-ce que tout ce qui est dans la constitution est mabé? Ou alors tout simplement parce que ça les magi libanda ne bolobi que comme ça les mina libanda ça n'a adapté il faut tout changer complètement motivation d'abinu à changer mes années constitution ndé na loba ke ezali
bukuli kondi o etambwisaka mboka eza yango nde regiraka badroit mpe badevoir ya peuple ezali document oyo esalaka seke boyeba ndenge na bino nini ya kozalela alors document wana ekomamaka mpa bana mboka bango moko un exemple mutalime so par exemple biso bacongolais toyebi tokomela bafrançais constitution est ce que bakolinga mais pourquoi fo bango bakomela biso ce qui revient à dire que constitution ekomamaka mpa bana mboka na modèle na bango na baculture na bango na bavaleur na bango et puis baprincipe na bango civilisationnel comme exemple ya biso Congo donc pourquoi tozo senga changement à constitution parce que constitution déjà ils ont la constitution ils ont qui projet à constitution et comment mi parle biso ba congolais et comment mi banda na centre city et puis ils ont constitution moko boye oyo ils ont la culture na biso te né na hauteur koloba Pascal le Souba loba un peuple sans culture un peuple sans avenir donc constitution ils ont la culture na biso te ils ont un modèle na biso à gouvernance na biso te ils ont une perception na biso ya vite lo lenge biso ba congolais tozali la kanakati ya société na biso yango ils ont na constitution moko copier coller ya occidentaux d'ailleurs basali yango pa ba belgérant ba belgérant ba o bazoboma bandeko na biso na kati ya est eza constitution moko boye o eza pour na bénéfice na biso te déjà esalami ni par biso ba congolais et ni pour l'intérêt na biso ba congolais mais esalami pour na correspondre l'intérêt ya ba belgérant o basala ngo pour ba profiter na o eza na kati ya sol pe sous-sol na biso donc eza bénéfice na biso ba congolais te eza constitution moko escroqué imposé par les Congolais déjà les Congolais vont même basé na connaissance à constitution en question donc voilà donc c'est ça la motivation mais c'est quoi la révision à la constitution na changement à la constitution donc là la révision na changement na changement à la constitution alors pour la bino vous allez que prévoir qu'est-ce qu'il faut changer qu'est-ce qu'il faut côté la carte à la constitution biso libérer une cause à la carte na bino na niveau souvent le Congo ma candidat bino zali pour la constitution ya sika il faut que ça makanisi na biso na kati ya mouvement Sauver le Congo biso na kati ya mouvement Sauver le Congo pour toyoki pardon président Félix Tshisekedi autaki kosala déclaration na ye na France qu'il faut changement ya constitution il faut mettre commission moko na place oyo komeka kotala ndenge nini il faut ba changer la constitution alors déjà dès le départ constitution est cause à la changer na lolenge au président de la République a proposé l'été parce que eko simbate dans tel sens parce que eko kende comme si na intérêt à groupe mobo et quelque chose ensemble il y a structure il y a union sacrée parce que bon on la majorité président de la République fois ça là la constitution par exemple est populaire ndenge Mobutu asala kana 1991 son abosani 90 pardon il y a pour mon peuple ya kosola na peuple alors un exemple netibiso par exemple na kati ya MSK déjà aussi to sala projet pour na ba téléspectateur ko bazola na biso to sala projet moko titre nango ezali mémorandum du MSK mouvement Sauver le Congo avec projet de la conférence constitutionnelle de Kongalusha Kongalusha ngeloba Congo ngala luba Swahili to proposa nini na kati ya conférence ko to senga na l'état congolais to vanda société civile diaspora congolais bino diaspora congolais parce que ndenge na lobaki problème mboka na biso ça problème à unité lelo diaspora eza na ba conflit eza divisé il faut to vanda diaspora congolais et société civile ba professeur ba homme de droit ba juriste de toute tendance o esangisa ka société civile ba ngope futo vanda société civile diaspora congolais opposition et puis majorité en dehors ya mokonza mboka oyo azo diriger biso pourquoi futo vanda pour que to créer et to inventer modèle mususu ndé na lobby ya gouvernance selon propre culture na biso na bolingo na respect, na dignité et puis na justice. Alors depuis ton côté ça document otisipo non tozwa réponse mon côté. Document ekota ndeko alimi apona bandeko bakolanda biso na à travers émission na bino. Ekota
2016 la présidence de la République au banda n'époque à Joseph Kabila Kabange et continue la cour constitutionnelle en 2016 et continue la institution depuis où tozaki na sénateur en vie Joseph Kabila na muto amboka na biso et ko kota lisusu na époque ya président Félix Antoine Tshisekedi mokonzi mboka pour azo diriger biso to sengaki bango to vanda na kati ya conférence constitutionnelle pour que to changer situation politique ya mboka na biso pour que to sangana bit ya conférence oyo ezali pona réunification pona conciliation pardon pe réconciliation na biso ba congolais ndé na lobi tozala divisé depuis il y a de cela 8 siècles que toza perdu eza pona unité na biso ba congolais unité on a lobi ya kimpavita bundelaka mfumukimbangu et puis ya kokozwa ba kwame kume et puis ti lelo unité na ngo tozo bundela lelo tout ça donc conférence oyo faut ezala organiser ndenge nini pona bato bako landa biso na banda ko ba comprendre voilà et kozala organiser na gouvernement oyo eza en place par exemple le président Félix Tshisekedi Antoine mokonzi mboka na biso azo diriger biso fois ça la commission moko oyo kozala na 4 commissions on proposer déjà wana proposition oyo eza na 4 projet pour que ezala te kaka pour intérêt par exemple nde alobaki union sacrée trois ans na majorité non mais pour que répondre l'intérêt général pour topé ça mboka na biso un projet d'état donc il faut à sa commission on a place que ça na 4 commissions pour que ça opposition ndé na lobaki majorité société civile ainsi que diaspora congolais to vanda pour que to créer une nouvelle constitution oyo to kotsa na mutuya mboka na biso oyo kotambisa biso to vanda na bolingo na respect na dignité et puis na justice parce que ceux qui to vandité to ko trouver ba solution à problème to ko tikala jamais ko trouver solution na ba problème mboka na biso Patrice Emery Lumumba loba na biso mbutali na ke histoire ya Congo fait comme na Congo pas ba congolais donc voilà mbutali mais il nous faut cette conférence. Cette conférence nous est pour ça là que biso mo ba congolais to pour ma propre constitution na biso propre histoire na biso selon culture na biso en fait alors pour na zone selon maloba mbutali nini o par exemple to proposer que to ko vandela na kati ya constitution voilà o to ko vandela na kati ya conférence wana pour que to solo la fait que to comme constitution mususu ya sika pour que ça na modèle na biso ya gouvernance et ko zala na spécificité na biso pour ko répondre pour que zala na culture na biso et puis et ko rendre compte il y a environnement na biso ndenge nini biso ba congolais to koki ko zalela na kati ya société na biso ndenge to koki ko vivre sur les plans culturels comment to ko tambusela mboka na biso nini to ko vandela na kati ya conférence on est na la kisi o eza juste ba grande ligne ya makambu o to ko vandela na kati ya conférence constitutionnelle wana sur les plans culturels et loko liboso to ko vandela ezali dénomination du nom des pays du nom des pays voilà RDC to lo ba tout à l'heure faut que libanda biso toza ba démocratie ba démocrate démocratie est un principe politique il y a Occident et ça biso te biso toza un système politique il y a théocratie qui veut dire bokonzi ou utaka na bo nzambe démocratie faut que République démocratique du Congo faut qu'il y a à côté tout toza na Congo avec K et puis dénomination ya langue officielle ya mboka na biso langue officielle mbuta alima futo pona soit Kikongo Lingala Tishwahili et Chiluba langue moko au futo tsana kati ya mutu ya mboka na biso donc gestion faut discuter sur ça futo discuter na kati ya conférence oyo langue moko futo tsana gestion pe administration mboka na biso au langue nationale saba na biso na école primaire na école secondaire na humanité la langue officielle à voilà langue parmi les 4 langues nationales parmi les 4 langues nationales to poni langue moko to koloba na ensemble ya mboka na biso na so des français faut que mukanzi biso toza ba français te so to yebisi ba français ba loba ki Congo ba kolinga te so to yebisi ba loba ki Luba ba kolinga te alors pourquoi biso faut toujours to kopiaka o ya baninga et to boaka o eza ya biso moko donc voilà ce plan et puis réhabilitation du droit et pouvoir coutumier pouvoir on est débat ma chef de coutumier va garder du temple ba bebisa pouvoir na futo discuter ngo pour ça mo pe na kata mboka na biso puis les armoiries du pays to un état civil et recensement to un environnement tourisme et funéraire et puis to un abolition makambo futo abolir ba valeur ou ba principe o ya mabe oyo na 21e siècle mokili ekoki ko marcher na ngo susu te oyo futo abolir na kati ya société na biso poto ke liboso futo abolir
abolition du système néocolonial. Impunité, l'arbitraire, la corruption, l'absolutisme, le clanisme, le népotisme, le formalisme, les vols dans l'appareil de l'État, l'injustice sociale. Injustice sociale, les et logo papa qui m'a abonné là dans Willery du 30 juin. Donc ils ont continué jusqu'à présent. Injustice sociale, le tribalisme, le régionalisme, violation des droits de l'homme, gestion chaotique des affaires de l'État. Et puis sur le plan social, aux en a droit et puis devoir. Il y a peuple Congo de l'intérieur et de l'extérieur. Tous en a santé publique, tous en a logement social, éducation nationale. L'éducation nationale n'a pas de choses à la sauter. Tous en a travail, le travail et barème salarial. Comment vous avez dit que le président de jusqu'à présent, il y a un salaire dans le bon, ils allaient combien? Mais il faut que l'État a sa barème salaire. Quand on a liboso à dire pays, si la dernière citoyen ou à fonctionnaire à l'État, a touché à combien et tant de travail n'a pas comment. Tout le monde n'a pas de libanais, bande de congolais, n'a pas de mboka na bango mo bazo travailler le point d'esclave, bataille à travail et ça calculité et ébanité donc faut discuter en mot pour que tout chanteau bon ça n'a pas de concession. Et puis justice sociale et syndicat énergie. Sur le plan économique, la nomination d'une nouvelle monnaie. Moi, on a vu son monnaie, exemple franc congolais. Ils ont posé inflation monétaire, dollar, les leçons dominées dans le cadre de cannabis. Donc, il faut avoir tout changer de monnaie. Si il faut inflation, il y a un niveau de changement. Pardon? Inflation, il y a un niveau de changement monétaire. Il y a un niveau de productivité, tout ça. L'économie, ils allaient retourner. Oui, mais si il faut changer, peut-être créer une monnaie où ils allaient la fort. Mais en même temps, il créer une monnaie où ils allaient la fort. Bien sûr que Mouta Ali m'a un exemple. Les autres trouvent normal, Moutazo qui ne refute à Minerva, toi qui fout un lac, Azo Kende, à 100 000 $, quoi qui fout un lac ou un dollar. Est-ce que Bisso tous américains? Donc, tu as la visika au commando, tu as choisi monnaie na biso, soit tu vends pour créer une nouvelle monnaie pour te retirer dans Moutambo na biso. Et puis tu as la gestion et l'administration du pays, tu as la banque et budget de l'État, tu as la code minière et forestière, tu as l'industrie, entreprise publique et privée. Nous sommes tout le temps sur la émission. Voilà, donc c'est beaucoup d'ailleurs, il va proposer des Béline Mozako. Pour le baron, je crois qu'ils auront une image pour que les gens fassent la lecture. En fait, bon, Makanisi, ils allaient bien, mais de toute façon, ils allaient. Bon, il y a Bino. Bino sauvant donc le Congo. Mais comment est-ce que vous pouvez imposer, pas qu'on imposer, vous pouvez faire passer, n'est-ce pas? Oui, Bino, parce que vous avez Makanisi. Comme on le dit, ils allaient dialogue. Il faut pas faire la base sur là. C'est là, voir plutôt la majorité des opprimés. Puis nous avons Makanisi Balamo. Mais vous pensez que Makanisi est gros les cas? Mouta Alim, depuis notre pays, Ezala Congo, depuis l'indépendance, nous avons sorti les lots. Nous avons peuple congolais, nous avons vendu pour que tout discuter dans les problèmes en Cannabis. C'est pas de faire nous avons Makanisi, nous avons mais comment est-ce que Bino Bogo ça là pour que Oya Bino est primé aussi? Bit la vendre la conférence au Mozambique, ils allaient pour la unité, ils allaient pour la bien à Moka. Parce que ils ont organisé quand on a classe Moko Boété, Nétobi à majorité, il faut vendre. Les Congolais, les Banda, les Congolais, la société civile, majorité pour l'opposition, en dehors de Mokonzamboka, pour les autres Kambabiso, 4 commissions pour discuter. Donc, il faut vendre tout discuter sur le point autolobie, net point. Il y a chaque commission, il y a chaque commission, il y a différents tendances, il y a un mot cannabis pour vendre la diaspora, opposition, majorité ainsi que la société civile. Net une idée ou un anyoso, tokotala, nini o tokota pour intérêt général il y a mot cannabis onyoso. Faut vendre parce que c'est le seul moyen au commission na kata les boulots tozana. Voilà Mouta Alim. Voilà, donc sauvons donc les Congo. Hein, tout le monde les Congo. Oui, les Congo. Mouvement Sauvons les Congo, MSK, en sigle avec Mbouta Mbala, chargé donc il y a jeunesse. Tu aimes bien l'émission de Bisso Boyogi par rapport donc il y a changement à la constitution. Au baron Bazali qu'on prônait, également il y a Makanisi, président de la République. Bien que comme Antu Goloba, il y a président de la République, c'est limité quand l'union sacrée parce qu'ils allaient concerner Congo Mobimba. C'est-à-dire que la tendance, il faut pas la représenter pour qu'ils aient un changement profond pour satisfaire le peuple et puis dans l'avantage de la population, comme dans le bac donc dans l'introduction. Alors,
Mbouta, toujours pour ça la mouké dans sous émission d'Abisso Lelo. Alors, vous allez charger donc il y a jeunesse, le mouvement Sauvons le Congo, tout qui promotion la bino sur le changement, il y a constitution, mais au niveau peut-être de la jeunesse, la bino, l'attribution ni nango oyo, il y a positif, il y a apporté dans le niveau de la jeunesse. Tout le monde d'abord jeunesse, il y a mouvement la bino, puis jeunesse, il y a Congo Mobima. Ni nango yo apporté, changement de niveau ça le niveau de la jeunesse parce que dans le monde dans le niveau de la proposition la bino, dans le monde de jeunesse, dans le monde de la quantité, mais en tant que responsable de la jeunesse, quelle est peut-être contribution d'ailleurs pour un changement profond dans la jeunesse en Bokanabiso? Merci Moutali. Oui. Kota la lelo lolenge société Nabiso Zokendela. Oui. La jeunesse congolaise est abandonnée. Jeunesse congolaise est abandonnée. Ce qui est abandonné, c'est pourquoi? Parce que Bakonzi, au bazar ba parents, au bazar na tête, il y a ba institution Nabiso. Bangonde, il faut battre na place. Culture politique moko ya malamu pour la jeunesse. Ce qui veut dire il y a la création par exemple, il y a l'emploi, il y a le renforcement, il y a la capacité puisque so tali le na kati mboka na biso ba jeune bazana misalate ba formation ya malamu ezate nyonso eza un peu vraiment perdu. Et jeunesse congolais azo comprendre l'avenir na été. Aza perdu de manière qu'azo ebate nini o asala. Yango Néo Tuni Biso par exemple, Biso Nakata MSK ni déjà Tozo Sala pour na bilenge. Vu que non, tout ça les grandes choses, mais tout ça n'a pas projet ou tout ça travailler dans le d'ici là déjà pour mettre en pratique. Tout ça n'a projet moko tout ça na place d'ici là il y a société moko il y a menuiserie il y a menuiserie industrielle et puis menuiserie de bois pour nous former ba jeunes et puis pour nous couper ça vraiment et puis couper ça vraiment emploi et puis tout ça na ba formation moko dans les jours à venir et to koleka total ça to ko sala pour nous encadrer ba jeunes tels que ba femelle ba jeunes il y a bilenge ou ya mibali et puis voilà c'est un peu ça ya muki autorosa na moya mwana mais vu que non grand chose pour tout salité mais tous autres travailler et d'ici là mieux ce qu'on a en pratique pour nous répondre un peu na autres ans na selon ma coquine biso pour nous apporter un piste na biso na jeunesse congolaise. Donc voilà ça c'est très bien. Bah yo en tant que responsable donc il y a jeunesse il y a mouvement souvent les Congo par rapport à travail aux salles sur le terrain est-ce que vous pensez que makanisi bino vous allez Koyokana, ils allaient comment vraiment est-ce que Batoré va adopter makanisi bino? Comment est-ce que vous pensez? Oui, Mouta Alimia, makanisi biso ezali koyokana batutu bazo ko apprécier ngo ndongo toni ce qui c'est possible on va adopter ngo oui ba adopter ngo pourquoi parce que ezali les seuls moyens où il faut bimisa mboka na biso na kati ya libulu déjà na la kiso to kotisa to lobela totalisa muto ayamba o akamba biso nkaka ya mbuya makumu mfumu o azali guide na biso spirituel scientifique ainsi que politique aleka na ba média talisa et biso moko le 6 décembre tozaki des vastes planades ya palais du peuple pour na kosenga kotalisa na bakonza mboka ke il nous faut biso to vanda to changer constitution ya mboka na biso il faut to vanda parce que ça les seuls moyens ko bimisa biso na kati ya libulu tozana mo bit ya conférence wana ezali pona unité nde na lobaki ezali depuis tozala Congo biso mona to vanda te to sola pona ba problème na mboka na biso to penser que problème na mboka na biso e bani na 1884 OK tozana histoire photo zonga sima na histoire na biso poto corriger présent et plutôt préparer futur moko ya malamu o photo tika à travers constitution wana et ko sala ke et sala etika une bonne traçabilité na génération future de génération à génération et répondre et bénéficier na bien à peuple na biso et puis poto réaliser ndenge na lobaki o yozaki comme message trop profession Patrice Emery Lumumba lobaki histoire ya Congo et ko komama na Congo pa ya ba congolais pona chite mbuta nation solo pe maloba na kati ya conférence wana et kozala kaka biso mo ba congolais mutozana kati mundele moko ta ko ya o communauté internationale ni bala ki biso ni to kosaela non fo biso moko to solo la to bongisa na mboka na biso biso moko bit nango eza pona ko briser ba conférence nyonso oyo ba impérialiste wana ba tsaka
initié parce que biso mon auto initié et loko solo biso cette fois-ci faut biso mon faut briser par exemple conférence conférence nationale souveraine conférence il y a Saint-Sylvestre ma conférence au nyonso et ça n'a pas mindele faut briser pour que tu retrouves unité et amour cannabis donc voilà c'est un peu ça c'est très bien, c'était vraiment avec beaucoup de plaisir de recevoir dans cette émission Mbouta Mbala, chargé donc il y a jeunesse Mouvement Sauvons les Congo MSK en sigle Otoyambaki Boki Makanisina Bango vraiment donc je crois que c'est aussi encourageant par rapport à ma proposition Oyo Baza Komema pour les changements dont il y a constitution pour cannabis. Je crois qu'aujourd'hui tout le monde quand même clairement que voilà Moutounio so azali d'accord à ce que constitution Oyo ils allaient vraiment adapter il faut qu'on change. Je crois qu'ils allaient na vie à Batnioso. Mais je pense aussi que à niveau peut-être de changement, ça pose un problème. Est-ce qu'il va changer au bénéfice de la population ou alors au bénéfice il y a quelqu'un c'est ce qu'il faut quand même prévoir. Alors ceux qui battent force se retrouver autour d'une table pour discuter sur les contenus, n'est-ce pas, sur la manière dont on va apporter changement. Je crois que ça serait beaucoup plus intéressant et que je crois que c'est ce qui prône même les mouvements Sauvons les Congo au chargé donc la jeunesse Mbouta Mbala. Alors Mbouta Mbala pour la ça moi message à Soukani nous koloba d'abord par rapport au mouvement Sauvons les Congo est-ce qu'ils allaient mouvement où ils allaient concerner dans le Congo Mobimba la RDC parce que il faut que l'on la RDC pour demander lobby mais est-ce que ces mouvements oyo ils allaient se limiter simplement la province parce que mingi ils allaient plus batoba Congo selon du Congo plus bateau bazali ba responsable ba Congo ba se retrouver plus dans carte ya ba Congo avec Kawala est-ce que le mouvement la bino ils allaient concerner dans le étendue du territoire Mbokala biso Mobimba ouais mouvement MSK ouais ils allaient mouvement ozo bunda pour na unité de dans total ça voilà ils a pour na bien ya tous les peuples congolais les Congolais nyonso déjà toza même na ba cadre na ba membre na biso MSK na niveau ya Lubumbashi presque partout tozali et na ba to implanter ba bureau association na biso donc MSK za pour na peuple Congo nyonso tant to lobaka Congo futo bimaka par exemple na kati ba magam oyo lelo bato bazana mwa ko kanisa ke tant to loba Congo to loba l'entité mo boyeka neti Congo central non Congo tant to loba Congo to loba ensemble ya peuple congolais nyonso de biso nyonso toza ba Congo ezala muluba ezala mushwaeli mu Congo biso tout toza ba Congo donc voilà. Merci en tout cas Mbouta, nous sommes la souka, peut-être que nous voulons souka cette émission. Merci vraiment la disponibilité. On dit que les gars de cette émission, moi je le souka pour clôturer complètement cette émission. Merci Mbouta Alima. Le souka na loba et pas ya peuple congolais au ba dans biso de partout ainsi que ba konzambo ka o bazo diriger mboka na biso lelo. Biso ba congolais lelo futo joie exemple ya mbwa. Exemple ya mbwa dans le sens moi za la soka zo le kanaveni et qui azaki na ngambo babambi libanga lobi soka ye akutambola so na ngambo tabi ke kotamba mbake libanga azana ngambo wana kuna azotala azomtambola soki babambi lisusu libanga lobi akuzonga so na nzela wana te akochanger nzela de ce qui va dire que to landi ba système oyo mindeli ba elibiso to landi to copier nyonso weza ya bango et to moni résultat na mo lelo na kati ya société na biso et fouti biso rien donc là maintenant temps ekoki pour que toki mamabe toki mamabe et to vanda maintenant to bongisa ba problème mboka na biso donc voilà c'est un peu ça on a voulu koloba. Merci Mbouta Alima pour l'invitation. Merci en tout cas Mbouta, merci la batutu balandi biso, merci également le mouvement Sauvons les Congo et puis voilà tout coup à très prochainement à prochain numéro, à très bientôt, ciao ciao ciao.